Mbotebilo batata ba mama bandeko balandi manaka ya biso Canal Congo Television mingi mpenza ya bino baebolula sango ya biso olokota lalingala libakuli nzenga mpo ya ngai kopesa na bino sango ya mokolo mwalelo olokota lalingala tofungola sango ya biso ongambo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ona azali bongo moyangeli ya ndako ekotalaka mambima ya mobateli ekolo Congo Democratique pe na bampaka bayeba bunda bitumba ena azwami uto mokolo mwalelo na ntongo ongambo ya ngumba Goma kota lolenge kani makamu mazali kotambola ongambo ena na bwepule bwasango na JTLC. Jean-Pierre Bemba, vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale, un pays ancien combattant, a sera qui kokoma uta yambo ya nzanga ya lelo ne ngumba goma ne tuka nord du Kivu. Obokomi boye Jean-Pierre Bemba, a kamba ki le kitalioko au centre ya coordination, yambo te ale kanako yebisa na bana mboka te baye monisko, bazale longo na mampinga maikolo. Liboso ya bapanzi nsango Jean-Pierre Bemba Gombo ayebisa kite mampinga ya MONUSCO oyo tozalaki na bango na likita bazali na kati ya operation bokoki kozala na kobanga te MONUSCO bazali longo na mampinga ya ekolo FRDC na boye Bemba Gombo alekaki na kotondo botondi basoda ya MONUSCO na ntina ya mosala monene bazali kosala pe bato basengeli kolongola kobanga bobele olibakume Jean-Pierre Bemba atalisaki te mampinga ya SADC bango pe lokola bazali elongo na mapinga maekolo Congo Démocratique. Mokolo na mokolo mapinga ya SADC bazali koya mpe bazali kobunda elongo na mapinga maekolo. Tika tokundolola bino te eleki bobela mikolo mine uta vice-premier ministre ministre ya défense nationale mpe ancien combattant Jean-Pierre Bemba autaki kozala na engumba Goma ne tuka ya nord du Kivu. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu simali kitalie azalaki na yango elongo na bakambi bala pulusu na boyemundele mboka mwana mboka Peter Kazadi akamataki bongo mikano ndike kasi mikano miango ezalaki mpenza nini boleba sango epese mbongo na furimbenga mikano mine ya makasi mizwami simali kitali ya mondele mboka Peter Kazadi azalaki na yango mokolo mwalelo elongo na bakambi ya bapulusi okolo Congo Démocratique mingi mpenza ya ngumba mokonzi ya Kinshasa mpona yango tolanda lokole ya commissaire général ya bapulusi okolo Congo mwana mboka alonga boni ndenge alobaki donc tozalaki na réunion na vice premier ministre mpona kotala situation sécuritaire ya ville ya Kinshasa na maima suma utu kule kamikolo oyo nde na simba decision ya suka ezwami kubana mokolo wa lelo stayi lobi na tongo tolingi to mona ba motar na centre ville te motar oto kuta ene centre ville to kuboto la moto pe to kangiye to tindi esika asengila zala pona ngonga mulai yami bale batu oyo batambolaka na boulevard pamba pa mosala na pele chege consort mokote amuna na eso na kati na boulevard soki tomoni ye tokokanga ye ya misato toboyi batroupement na ville kokuta bato 5 6 10 personnes na ville toboyi yango soki tomoni bino tokokanga bino nyonso toboke e place ekozanga te mpona kotia bino bansoto epi patrouille ekozala pamba te oyo population asali mikomi bale na kanisi ba paya ba moni ba yoki message et puis sengé na biso te kobé sa relation diplomatique parce que diplomatie ezala makambo bien na kati ndé na mukuse na zongeli soki to moni motard na ville to kangié ya mi balé ba chege na ba batambola ka ba SDF o batambola na boulevard soki to moni bino to kangi bino place a rotia bino ezali attroupement na ville ezali soute comme on a batukili ke basangani 10 15 personnes sok to moyi to kanga bino to ko continuer sou ka ndengo wana tele lolo bi ndenge mo côté yonwa to yip sa na peuple congolais ba kinois na ba kinois ko yoka na mada bolam o to lobi pe ba ba ti a parti a lobi e ko zali sou ndenge to mesali vous êtes tout ne sera plus comme avant lo kole yakou ndakisa ya mbongwana
Toko bongo la moka po, poko ebisa la bino ete mokolo mwalelo ya zom na misato, sanze ya ibale molongo mbaba kundoli bongo mokolo ya radio, talatina na biso bapandi sango ya zom na televize lokolo ya Congo, to mekiko tondo la natina ya mokolo mwango, bula ywa sango na fleri mbeka. Sanza ya mibale mokolo mwazomi na misato molongo mbimba bakundoli lelo mokolo motali radio. Uta yangu kila makino mwe mwalelo media uye benga miti radio kukisi bongo mibun kama moko na tuku misato. Na boye radio ekosala kanali tombali nene na kati ya batu na tina yansango eye kope saka. Miziki masano pe maboke. Esengiri koye bate media uye benga miti radio ekilama uta mubu mankoto yoko kama mwambi na tuku motoba. Tope 1860. Nzo kande na ekeke ya ntuku mibale tope 20e siècle de radio e yaki kuzwa developement ya makasi kine leki na teknoloji numerik. Na mokili mwa Afrika, radio etikali elembo ya motuya ya bopandi nsango. Mpona batwebele, radio kusunga kabango mpona kulanda nsango mokolo mobimba. Oko kipe kome mayango bipai benso. Na lolenge loye radio, ezali media uyo batu bazari kusale la mingi penza o mokili mwa Afrika pene kolo Congo Democratic. Bisike ebele, radio ezali kopesa nsango ya makambetali, bokolongono bwanzoto, kobate lama, zinga zinga pe makoki ya batoto droit de l'homme. Na ngambo ya ONU, bakosele laka mingi radio pona mambi matali kimia, nantina ya koyebi sabato, kosangisa bikolo ebele, pe kosunga bato, nantango ya matata to, nasima ya matata. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Ezali bongo uto mokolo mwa lobi loleki nde bakeli mibeko yekolo Kongo Demokratik bakutana ki uto pale du peuple kasi. Pwa koyeba nini nde esaki te baza na bokuta lubwa bango na boebule basango epesa mina jitalisi. Sanza ya mibale mokolo mwa zomi na mibale mobu mankoto mibale na tuku mibale na minei. Bakeli mibeko tope ba deputy nationaux. Bakutana ki mokolo mwalelo na likitali ya bango, jelikambe maki na mwana mboka Christophe Mboso, mokambi ya biro provisoire ya Assemblée Nationale. Bokutani mwalelo bozalaki na ntina ya kosala validation ya pouvoir ya ba député nationaux, bayeba utaki kopona ma oma pona mima masere maki, mokolo matuku mibale sanza zomi na mibale mobo moleki. Christophe Mboso kodi ampwanga yebisa kite, bokutani bwa lelo bozalaki libakuli nzenga ya koyekola dossier ya baponami ya etuka moko na moko. Yango esengelaki kosalema na nsima ya misala, na nsima ya mosala moye commission ntuku mibale na motoba ebengami commission provinciale spéciale basalaki ya kotala bokonzi bwa ntoma moko moko obituka biso bya ekolo. Mpona yango mokambi ya bilo provisoire ya Assemblée Nationale Christophe Mboso ayebaki na kopesa longonya na bayi komisyon pambate, bayebaki na kosala mosala mabango enge bene lokola mobeko esengi pe basalaki yango na lombangu mpenza. Na boye mwana mboka Christophe Mboso kodi ampwanga azali koliki ate lolenge ya esaleli yango ekokoba na eleko ebazana yango ya session extraordinaire kino bakokoma na mosala ya kolenge le règlement d'ordre intérieur ya chambre basse ya parlement. Mpoya likambetali baponami ntuku misato na babale yetuke ya Sud Kivu, Christophe Mboso ayebaki na kosalela mokano ya cour constitutionnelle oyo epekisi na makasi mpenza likambo ya kosangisa bokonzi na oyo etali baministre mpe boko bato bayebaza na bokonzi ya leta. Mpona bato yango Mboso kodi ampwanga yebisaki te esengeli kopesa bango mikolo mwambi mpona koyeba kopona soki bakotikala kati na gouvernement to bakokota na kati ya parlement. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Bandeko ya structure spécialisée ya mouvement de libération du Congo basangana ki pa kotombela na mobu mola mutope tope échange de vœux na bwebule basango et puis sami na florimbenga. Bandeko ya structure spécialisée ya mouvement de libération du Congo basangana ki pa kotombela na mobu mola mutope échange de vœux na bwebule basango et puis sami na JTLC. Tango na tango ezalaka na likambo na yango na se na moi. Ntango oyo ezalaki libakuli nzenga mpo ya ba structure spécialisée ya mouvement de libération du Congo MLC
ya kokutana pe ko fanda lisanga mpo ya kotombela na mobu molamu mwasika pe ko banda mobu yango na esengo elongo na bakambi ya masanga mabango bana ya mouvement de libération du Congo MLC bakutana ki pe bazraki na nsei ya koyamba mwana mboka Dongo Yemo Mobutu secrétaire national ya MLC atelaka makambi ya ba association oyo aponama ki lokola moko ya balobeli ya bana mboka tope député national na maponomi ma emasere makine kolo Congo mobu mouti koleka olibakuli yango mwana mboka Dongo Yemo Mobutu oyo aponama ki lokola molobeli ya bana mboka pe ya kokambaka ba association oyo jamais na kati ya mouvement de libération du Congo MLC asimba kili bakuli yango mpo ya kotonda botondi bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo ba ya basangana ki mokolo mwango mpo na koyamba ye mpe longo kotombela na mobu molamu to mpe échange de vœux olibakuli yango honorable Dongo Yemo Mobutu alekaki kotondola ntina ya bokutani boye bazalaki na yango elongo na bandeko lokola bilili bizali kolakisa mpona kotalisa esengo monene bazalaki na yango bani ya MLC balekaki na kopesa na Dongo Yemo Mobutu likabo ya ntaba mpe tablo yoko eyezalaki na elongi ya Dongo Yemo Mobutu elembo ya likabo babongisaki mpona ye babiangami babengama kelongo na Dongo Yemo Mobutu mpo ya kokabula limpati elongo mpo na kokolisa bomoko mpe bondeko onte ya bango bokutani boye bobandaki mpe bosukaki malamu mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana epa isusu na sango etali bongo la pulusu yengumba mokonzi Kinshasa Blaise Kalimbilimbi mukambi ya bapulusu ba engumba abimisaki uto mokolo mwa lobloleki bakulu na bae bazali kotungisaka bana mboka mikolo miso na boye tolanda bulebwa sango na bilili ya papi nzombo kolandisa mwana musala monene eye bapulusu benguma mokonzi Kinshasa bazali kosala mikolo miye ya kolukaka bana baye bakenda sango na lolenge ya mabe na kombo ya kuluna baye bazali kotungisaka bana benguma mokonzi Kinshasa na boye bosimba ete mokolo mwa lelo etuluku eye bozali komona ezali bongo bana kuluna baye bapulusu ye nguma mokonzi Kinshasa bakangaki bango pe baye kotelisa bango obosu assemblée provinciale ya la pulusu ye ngumba na pasio motema pe na mosala malamu eye la pulusu ezali kosala awa engumba na boye mokambi ya bapulusu ba engumba mwana mboka Blaise Kilimbalimba azanga kite kobeta lokole na lolenge loye yoka lokole ngela mwana na yo abima kosala kuluna parce que toza na fichier toyebi nyonso pe boza komona yango au vendi bolali 5h 6h pour clash to kangi yo so le loto ko kia nyonso te pas te kacho na kia kia lokola bawo baza ko kende lobi lisusu to koti mutu après un mois, après deux mois, je vais faire la costa la plus de 10 000 communes. Alors, bango ne va pas être ici. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu tokukundolela bino ete bana ekolo Congo démocratique ba ibazwa mpenza o mikilimi ya bapa ya babimaki o banzela po ya kotalisa mpasi pe mawa na makambo maye mazali koleka o ekolo Congo démocratique mingi mpenza omonyele na yango bule ba sango. Kambo ya République démocratique du Congo na ndenge ekolo Rwanda na lisungi ya Paul Kagame pe M23 na lisungi ya bikolo ya bapaya bazali konyokolo bana RDC etamboli molongo mobimba boye bakate mokolo ya lelo na mikili ya poto putulue mataki pe makala matikalaki bana ya Congo démocratique baye bazwami na mikili ya poto batelemaki lokola moto moko bona kotalisa na molongo mobimba te balembi makambo ya mpasi pe mawa maye Paul Kagame elongo na communauté internationale bazali kosalela bana nsomi ya Congo talantina
bana ya Kinshasa, bana ya Congo Démocratique, baeba zombili banda ya mboka mingi penzina mikili ya poto, babimaki, luyembo na monoko, bendele ya mboka na nzoto na bango, elembo ya kulakisa na communauté internationale, te tolembi. Tolembi kotanga ba wei nekolo Congo Démocratique mokolo na mokolo. Tolembi komona makile ya bandeko na biso kosopa na mokolo na mokolo. Tolembi kokamata basi na makachi mokolo na mokolo. Tolembi denge Paul Kagame longo na M23 bazali kosalela bana ya Congo Démocratique makambo ya mabe ebembe ya mwana ya Congo ekomi lokolo ebembe ya soso ezanga matanga talanti na bana ya Congo Démocratique babela kipona kuloba ete ça suffit ya solo. Tokoliki ya tembele ya bana ya Congo Démocratique ekoleka lokola mai na mokongo ya libatate. Communauté internationale et les colo Francia, Belgique a topé Angleterre, bako yo kambela eye, pe bako tika li sungi na bangone kolo Rwanda, oyo azale ko nyoko lope komone sabane ya Congo Démocratique impasi. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Mpona kosele ngwana sango ya biso mukolo mwale loto kukundula ya bino lisusu ete likama lioko lisalemaki ongambo ya maluku mukolo mwale obilo leki epai wapi balinye ya moko ebanda kukende na inongo kasi yango ezindaki na ebale elekaki boniboni ula na bilibie. Tongo etani ndeko na makambo tozwami awa na ebale ya Congo na ngambo ya maluku awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Bilili bozali komono, ezali masuwa babengi balenier. Oye tika ke ngumba mokonze Kinshasa, pe bandaki kokende ne ngumba inongo, netuka ya maindombe. Bato pe biloko bazala kina kati ya balenier. Oyo, denge bozali komono na puwasa, likama isalami, balenier e bandiko zinda, malembe malembe lokola masuwa ya Titanic. Bato pe biloko bazala kina kati, terandenge yango wana ebandiko kende, bato na biloko na kati likambo ya mpasi pe mawa. Bato bazali kokufa na misu ya bato bazali kotala. Biloko ya bato etioli, bomo ya bato ekei. Makambo ya boye, mazali kosale mambala ebele penza ne bale ya Congo. Bana mboka bazali kobungisa bomo ya babango, likolo ya makama na nzela ya mai, pamba te misala, ya botambole na nzela ya mai, angele na yango ekozalaka penza te. Bato beba sengeli kosala kontrol, pona kotala lolenge balinere komemaka bato na ebale ya Congo, basala kamosala na bango malamu penza te. Bakumbi balinere pe, basengeli koyeba esika tani basengeli kolekisa masuwa na bango. Zambi koyoka maloba ya bana mboka, esika lekisa ki balinere, esengila kite kuleka nesika yango pambate, mai etiola kamakasi penza, tralelo oyo bandekwe bele penza, babungi sibo mweba bango, na ngambo ya maluku awa nengumba mokonze Kinshasa. Tika temilimu mabango, mipema na boboto. Ya solo bandeko batali na sango eye ya mpasi ndete kotia okio na masoma yeto lingela kipuwa kotondolo ya bino na mokolo mwalelo kasi. Soki sango eye ingela ki utondako ya bino bupesi bongo matondi na mwana mboka Ibrahim Nkusu Balaka ona azomaki bongo ongambo ya masini pe. Die merci kifu ye wana azomaki ongambo ya masini pe na bilili pe chami bongo mokolo to sango ya mokolo mwalelo na mwana mboka Flori Mbenga na kumba bango basato na tombe ya bilo bolani malamu ya manaka ya Canal Congo Télévision Otikala Malam.